Papa Mbote. Mbote papa. Précisément expliquer ce que tu as dans quartier Nina. Oh quartier Baumbu, avenue Zobia, mais ton copain était journée ngokaka. Tu l'as vu na tongo boye. Et comme il a dit, na mutadi mbiki na Zobia. Mais ton copain était problème ils a peine problème quand même y a pas. Un vrai jeune. J'ai la sur la bien le bar bien mais toujours copain était ni comme de salika pour comme la mission à point haut. Éviter il y a fan na kati ya parcelle au Bénin. Avant na awa tongela tout babila mbape awa ka place o ata hier. Surtout parce que il forme oyo azo beton o pete penza. Mbote papa. To va o eza avenue zo out na Kimbaseke na avenue Zobia. Ndeko na biso toyebi atongaka na ye etake taera luka bambongo na ye toyebi te nini ya kufeli. Pasi ya Congo biso si to mesana nango mais to regretter na liwo to sepe na liwo te. Ata pasi fallait pas midiembika ko matine tabo. Famille le mbaki eta na kufeli ndenge nini bino mo etake Molière bokolo bela biso pe likambo po to mo no clair. Mais na sepe ne loko te eza nino juste. Bino mo bozo la biso solution likambo po muto midiembiki me makoloza na se. Liwo ande nini ya boy. O eza kindoki eza liwa normal te. To sepe na yango te. Expliquez le ndenge de modèle. La matin à Outinji, la matin avec Matek et Toyo qui ont un vers 5 6h moins. Toyo biso batal boso to kota ki to kuti mo mbala midi mbiki. To meki ko se renseigner ba lobi ke ala muke vers ba 1h ndeko na la musie ba ye batoki mai ba koti 5h ekoki ndeko na teka na liberté abimi po akeroteka moni ndeko na midi mbiki nde ababengi bato bazoyeba te babilo bazaki ne bien atongi na pas un problème te ngambo ezaka problème kindoki papa ngai batali kambo bien la famille papa ba to bimaka hôpital mikolo eza kitoko te jeune garçon kitoko boye akufeli nini muto midi mbika kama koleza la kalikolo mais oya ye makoleza na se ezalaka te zokamusa biso balobi ke na pokwa batokaki mai na bandeko na ye na tongo batokaki mai na bandeko na ye bayebisi bakota ya lobi te azwa mupepe papa na ngai leta te la biso na likambo eza nini yango eza nini jeune garçon akufa boye to mesala na pasi na biso papa na ngai Maman na habite ndeko mbali musani oyo ya sala atongaka awa peut-être le temps mususu babilama ba client ba pesa ki bazo menacer te temps mususu papa classe nano ezongi te bako déranger na ndeni papa bako tshai panzi na mbanzi ndenge nini problème nini toyebi te alamuka ki bien azalaki bien batoki pe mai na bango papa ezokamwisa biso penza esali biso pasi vie na biso tomesana na ye na quartier azalaka ne bien alobaka ne pe te papa